mande na yo ekelanga moto nelilingi na yo bonzambe na yo esekwisa Jésus Christ na kati ya bakufie Jean Baptiste esengelaki a présenté na bato le fils de Dieu car la domination reposait sur son épaule ayaki kobikisa mokili na kati ya liwa e Mokili oye fana biso bato esimbama na loboko na yo masia e bonzambe na yo elekela mayele na biso bato na mokili bana bato basalaki bamiango bomoto ekatelaki nga mpe suka bonzambe na yo ki pona ngai mokufi azongi na bomoi mosumu ki akomi mosantu bonzambe na yo eleki motuya likolo itatoli bonzambe na yo Kanina monene na yo. Juste.